Zoloba. Bozo boya ke Fally aleki bato tout pour le moment. Aleki JB. Fally kutu amonso na JB zangai. Awa nako critiquer Wera te. Ici moi je parle de Wenge BCBG le souverain premier. Obe bakeli bakeli baba ba fatigué. Ata fatigué, obi ke ayela la BCBG talaka concert ya VIP. Akolataka bakata ya jean de la vie. Wala kindoki te. De la vie ya jean. Yo moto ozwi ngolu ya koyoka nzembo oyo 2018 epesameli yo Rite Tambwe zwa Jos Luwasu na Eliana Luwasu boya tobinela Yesu. Ale benda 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 sero oyo alingaka kosambela te benda frere oyo alingaka kobondela te benda papa oyo alingaka kosambela te Ah, tokobenda benda benda libala na yo benda mosala na yo ale benda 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 Obanda koyemba eza mabe te koyembela nzambe mwana na te ngai. Papa miziki oyo te miziki wana. Miziki nini lisusu? Kasi miziki oyo baliaka bato te, oyo bazalaka ebele wana baliaka bato, oyo miziki ya butu ya mbutu-mbutu, oyo balianaka bango na bango. Te vieux Ngadios, mwana Nzambe alobaka bongo te, tobenda bango kati na Nkolo po soki moko abongwani na lola eza feti, tobenda bango na kati na Nkolo. Eza bien petit loko obimisi bango na mpwasa. Ale sokola benda bango di. Benda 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 benda. Benda bakuluna bakoma kosalela Nzambe. Toteya banganga bakoma mpe kosalela Nzambe. Tosengi bakristu batika ba doctrine na pamba. Hey, ndeko benda benda. Oh. Afrika Elengi TV, site na bino ya bana mboka, bolanda yango malamu, eyambaka ba artiste ya gout, eyambaka ba artiste ya malamu, eyambaka ba artiste ya avenir. Il y a Ipamco, il y a tous les porte-parole, il y a Congo et Afrique, c'est ça. Voilà, merci na ndenge éclairci biso JB Mpiana aza na succès. Alors nana, j'aimerais bien savoir euh, Pachu RFI parce que tout le monde nous regarde. Beaucoup de gens nous regardent. J'aimerais savoir quand tu dis JB Mpiana aza na actualité, tu fais allusion de quoi? Allusion de, de production des concerts, allusion de, des albums, allusion de quoi Pachu RFI ou a classé JB Mpiana na première position aza na actualité. Pour toi, faire un concert, c'est une, une actualité? Bon, moi, na parler en général parce que vous savez aujourd'hui en Afrique, ba musicien mingi ba osala ba album et était kamate. Dernièrement oyokaki bon moi moi misa single awa. Normalement single to bizara des chansons à déborder en quel 19 nzembo moko te tekami à part ka générique. Amoli nga benga soit animateur na ou te pas faire. Au moins tout ce que créer ba mrima. Tout ça sur na na deuxième album et tout bima. Bato bayokaka nzembo moko ya matanga. Mais album pena qui est mokili vivre ba ba sepeleza te. Soki okende na babar lelo okoyoka ba santé touché, okoyoka ba bien de game, okoyoka ba nzembo lokola ba ba éducation, okoyoka ba nzembo lokola ba Zadio Kongolo, oyo eza kobeta, oyo eza koconfirmer. Ça veut dire que souverain premier ba ba album ne asalaka eza ba chant d'œuvre. Ça veut dire que chant d'œuvre. Mais c'est là, c'est là, ça veut dire que euh, azobeta musique moko, musique intelligente. Ça veut dire que musique wana ekozala de 10 ans, de 20 ans, de 30 ans succès. Aza ne précédé. Parce que mosusu bazosala musique comme il y aura Cormes. On n'a même pas besoin que JB azala pressé. Ça veut dire que parce que mbonga mbonga musique na ye même talia yango, on n'a pas même besoin JB azala pressé. Mais la, ma question est celle de savoir ouais. Quand tu dis JB aza na actualité, actualité c'est loko oyo osala te osali yango oza na top nde okomi na actualité. C'est-à-dire que concert déjà ba beta album oyo nanu asala te ba de match toyebi yango te soki asali nde akomi na actualité. Non. Alors, dis-moi, Pachu RFI, quelle actualité oyo? Quelle actualité ozoloba JB aza nango faire une production en Afrique du Sud? Vous savez, souverain premier Bina Adam Motopamba azali euh, l'artiste le mieux coté na niveau ya Afrique et monde. Azalaka ne pressé tel point que omoni atikala lelo peut-être sur examen depuis depuis 2009 jusqu'à aujourd'hui, apesa bino examen ba concert ba 200 ba 100 dollars ebele ba bele ba ganga onga sala succès. Otikala obeta nanu concert na ville te, tout le monde akola ba restaurant ville te, tout le monde akoka Na place moko bacité. Werrason abeta concert na Grand Hôtel, comment c'était? Comment? Vous savez, Wera déjà abeta 200 $ na Grand Hôtel. Tosala baémission moko, bato bazona so na ndako bacomprendre. Awa nako critiquer Wera te. Ici, moi, je parle de Wenge BCBG, le souverain premier, parce que En tant que qui? En tant que qui? Moi, je parle en tant que le petit frère propre de JB Mpiana, souverain Mais premier. Comment un journaliste okoki Vous savez, okoki se focaliser kaka pa ya Papa Chéri? Parce Non, qu'on non, peut, on pouvait faire l'analyse en général, mais ndenge nini oza ko Tozotala artiste oyo sans album, mais azosala baexploit tel point que lelo na 100 tonnes bavivraki présence ya mokolo, abeti concert na Afrique du Sud, na tika kosalama te. Eleki ya Héritier te. Oui. Ah, vous comparez Non, non, la comparaison n'est pas musicien raison. et le leader. Héritier aza musicien, Papa Chéri, c'est un leader. C'est un leader. Et Oh, différence ya Héritier na JB Mpiana: Papa Chéri leader, Mais non. JB musicien. Nabi, Mike Lokamba, pourquoi vous comparez des choses? Héritier ou dit pas JB qui va mon Héritier, c'est JB Mpiana, souverain premier, moto apesi ye goût, c'est Werrason, le roi de la forêt. On ne cherche pas l'histoire. On se comprend. Ça veut dire que faut te mettre masolo, eza eza l'histoire, eza lisolo. Il faut comprendre. Mokulu qui pleut, qui neige, azo frapper. Na nini? Azo frapper be Angola tombé, abeti akutana ba Zimakanda, akutana ba Vicky Ntsongi, le roi de Kasangidi. Scandale. Aka wuti kuna mama frontière otana hôtel. Pe na minute tozo ba azokende Beni. Soki alongo Beni, Centrafrique, Centrafrique, Côte d'Ivoire, Nigeria, tumbi ouf au-delà. Sikoyo yebisanga, sikoyo bamusicien oyo bamisi baalbum, combien de production bazwi? Koffi Olomide. Place nini? Oyebi te? Bacoproduction mpe ezalaka te. Producteur na misali Kofi yango mbela mesa bo fo ozala Salvatore. Donc oyo Kofi asala eza coproduction? Nabi mokili oyo ozotala biso, balingi bacomprendre, bayeba lisolo. Maki Lokamba, omoni yo osala mosala pour gagner, on peut pas les choses pour perdre. Tosala biso, toza baparent, toza bato oyo toza na bacharge ya famille, faut tosoutenir moto oyo or otia so coup de pouce mpo makambo ekende toujours liboso. Lelo mokulu ville eza ya ye, centre ville eza ye carré, tous les oyo badirecteur ya basociété, baministre, baprésident ya FECOFA bayaka ndula mokulu. Soki yebisanga na orchestre, orchestre oyo oyebi wana bainvitaka Wera te, Wera ya te, ye moto bakende bapalpite. Biso toza bana Wenge, biso bakolo Wenge, toza mwana Wenge. Yo oza mwana Wenge, fo ozala na idéologie ya Wenge, kosambrie ye, tokenda na bagauche droite. Yo mwana Wenge, fo ozala na esprit. Voilà, bato elekelaka bango ya moko le bamonaka Pacho lelo ase transforma, bayebelaki Pacho pena, donc Igwe de la forêt, mpangi plus mpangi égale mpangi. De la forêt ya nanga ti. Lelo Voilà, oyo ya nanga. Mais ngai sikoyo, papa, tozoluka somolo kwanga, tolingi tobana balia, bamela miliki. Papa, osoka weka ya nanga, ayebi yango ndenge azala biki RFI palais. Ozo comprendre? Polémique fo ezala, yoyebi te ke polémique fo ezala. Mais Pacho, Mike Lokamba, na bien, na bien, yoyebi te bamisu baya polémique, bapela ba immeuble, yo olala nde kota polémique olia. Yo bénéficie nango te, Pacho. Nga na obénéficie oyo nga asala esele oyo te mpona sa pour perdre, nga asala pour gagner. Nga na vrai mpe na mwana Wenge, na makila Wenge, mpe na minute oyo actualité ezaka maison mare BCBG, baorchestre mosusu bayokana te. Moto afandi wana sikoyo, ye moko le padre. Le padre ye moko sikoyo afandi wana kote kuna, tala Fabrigas. Fabrigas, nayebi te, nazalaki ne jour wana mpa Bubulu Yondela. Mais oboyaka ye dernièrement po kaka circonstance esangisi bino, Bubul yo ale boyokani mbala moko. Boli Fabrigas batayebaka te. Fabrigas, ngai nayebi ye aka ye maison mare sika, namona ndenge aya, ayebi na soutenir ye wana, mutu na ngai ye. Fabrice. Mutu na ngai, mutu na ngai ya longue date, ayebi fi palais. Ozo comprendre, papa? Tosala mosala po bana balia, bamela miliki. Papa, bana oyini, bana bamela miliki te, papa. Pacho, voilà, merci beaucoup. Bamela miliki, papa. Bana, il faut bamela miliki, Eh, papa, merci. bamela miliki, papa. Voilà, on arrive. Merci, merci que la première dame de Lausanne, la maman d'Erich Andy Wawa, un enfant pas comme les autres, hein. Pourquoi pas dépenser dans Viego Belich, à Fomo, à Switzerland, Bazo Boya, mais Bazo Ndima. Je dis merci à Anne-Marie Dibenga, Motema Dibenga, 5 ans de silence, Wumela, et pourquoi pas na Ale Django, le roi de Chicago, le véritable code de Willy Moucheni, code ya Mboka, o Aliara na Batou, et pourquoi pas na David Lutete, Gaucho Wumela, mon frère ami. Pacho, est-ce que nayeba nanu, hein? Na bato mpe bayeba lelo, soki moto atumboli yo ou bien moto afingi yo ou bien moto asali yo mabe, okokangela yango na motema? Te, nga ngai nde Nzambe asalanga na vie, nakangela motu kanda te. Kangela moto kanda te, j'arrive. Eh, Nayebi ouais. pourquoi natuni yo question wana. Alors, qu'est-ce qui a fait que Pacho RFI En plein concert ya JB Mpiana, alandi Héritier abimisi 100 $ abamba boye, azongisa na poche. Wana ezalaki quelle humiliation? Non, c'est pas l'humiliation, Mike. Peut-être à moins que oloba ezalaki 10 $, kasi 10 $, omoni 100 $ ozongisi. Mike Lokamba, Héritier ndeko na nga, a ndeko no ana ndeko na ye, a ndeko oyo otala biso, a ndeko na biso, faut tomatisa ye. Bien sûr, pas de problème, mais na question natuni yo. Oyebi te ke non, Héritier na minute oyo, moto abomeli ye makambo, bato oyo balandaki mpo bamonaki biso totikaki déjà likolo, baye bakotisa songisongi. Mais lelo oyo wana to Héritier moko akomo comprendre, il doit les chasser. Chasser qui? Bato baza entouré na ye te, baza porte nini, songisongi, lokuta, kolandaka ye partout. Ake ake okutana moto, baza wana, akende boye, baza wana. Mosusu kutu ekoma instrument pamba ezobeta, ye wana kaka alongoli lilamba teke na libuma, akomi kobina. Non, on a besoin tempo. Moni moni oloba onina tie, faut tempo ezala boye. Omoni nga Pacho RFI, Zimakanda, Zimakanda. Azotala biso na Angola, napesi ye mbote. Biki Ntsonge. Alors, omoni nga Pacho RFI. C'était quoi cette réaction? R, osalaki? R Héritier Watanabe. Cette action. La pulga, moto na tembe. R tongo tokende na Angola, de la forêt na Angola, engombi ezalaki. Héritier abengi nga: RFI, oza na ye? R nakoti na palais, nakutaka Gabana, azalaki wana journaliste. Oui, Gabana, Nakutaka oui. 10 journaliste bafanda. R nakoti nga biso wata tokozwa te, tobenda na mopanzi, toye mopanzi. Abi jeune eza boye, folata soutien, nga fona ta kazaka, nga fona bima, nga na fana na tempo boye, okota boye. Abi yango wana, ocomprendre bula yango, yango wana. Masiko lelo wana eto ekomi kaka loso na loso. Pourquoi? Parce que bato ya sentiment, omoni soki odécolle, faut kanga pentacle ti, faut ozala na motu aza na pentacle na yo, etutani temps. Yo mo oza na cameraman na yo te, soki osentir ke yo force rrr, yo oza na force, ye soki aza na force te, soki etutani te, retour okozwa, okeba bavie kiti. Mais heure faut ozala na force, oso comprendre. Héritier ayebi oyo nasalaki mpo na ye. Ngai na moto alimi na pentacle, ya na si pentacle ekanganga pampa, etutani bina file go tribunal na Nzambe ekozala ya bima na sutani. Ngai nabimi méchant, méchant, tokangi mboka Angola tombe. Ye kutu Héritier akenda liboso, ngai nazwa visa te. Héritier ayebisi nga: Pacho RFI, natiki bino, natiki yo na bamusicien, bokonozwa visa na Angola e na Matadi mpo boya nzela car. Papa, nabisi ye tozwa na ere nini ya sacrifice. Oyebi mama, nazoyebi biso toza na bi te, tozobunda. Soki eloko ekoma okota yo mpe kanisaka mpe biso, ngai na bango go. Dès que Héritier alongwe, ngai na bamisie bokanga basak, tokende mbeya mbeya Matadi. Ngai naki palais na lave, nalongoli veste, nakangi sac. Wana osali baprière na yo? Mais ngai na moto ya pentacle, nde naza bena na pentacle déjà. Ngai nazo contrôler monde. Moni ngai nde nazalaka awa, naza na biloko na ngai déjà, Nzambe esi atraça yango. Vrai ou faux, Pacho apesa mpe Héritier mwa babiloko? Te, wana ezali secret professionnel, balobaka te. On trahit pas le mystère. Ouais, eza mystère, on trahit pas le mystère, parce que na ndenge 12 trane, na ndenge lecture, na ndenge temps normal, Te, mais na quand ndenge même, temps normal, mona ta na ndenge temps normal. Wata, il faut fanda pena po ya invokaka pena tina mai baesprit ebimi po ye aza na amettre si aotala monde direction ya yembi na États-Unis, na port, na kati ya Los Angeles, na Portland 004 réponse ya yebi. Ayebi. Wana code système, ça veut dire que non, na ndenge paramètre, na ndenge words, oui, na na ndenge ndenge temps yo olingi soki bakati ya mboka ti. Yoka na lisolo ba toke mbeya mbeya Matadi, Matadi tolala, tokozwa visa, bareporte biso lobi. Tosala 4 jours na Matadi, 5e jour, 4e jour toke boye, batabi ondenge bami okese voyager oyo mosusu balanda poursuite. Ngai nayebisa bango: bopesa nga mikanda oyo bokotisaka na ambassade, natala yango, naza mpe namonaka yango. E nazwi, nakanga photo eka, nazwi yango, natali yango. Ngai bon, tozwa visa lelo. Ngai ngai ti bato bato botikali awa, tokende na bar mo, tofanda, tomela. Bon, bayebi te ke naosala sadaka. Osala sadaka, otinde bamusicien bakende Angola, yo moto osala tokenda sadaka? Na bamusicien, tofandi na bar, tomanomela. Ngai bi tomela, tosepela, tokozwa visa lelo. Soki osala sadaka te, Nga mona yebi lelo nasala. elo ninga eleka? Te, wana eza secret professionnel, balobaka te. Tomeli, tozoseka, tosamise. Sikoyo wana moto asala démarche bh na nani na papa na biso, kombo tokima ngai Ikote, Yves Ikote. Yves Ikote. Baosala démarche. Mama moko na abengi ngai nani, Chali, abengi Chali. Robert. Abi oh, mwana muteketa, kanga saki, tolongwalongwa butu butu, tokota déjà Ngola. Mpe Héritier azobenga moto ya liboso, azotunaka nga, abi bopesa nga Pacho RFI. Maman nga nasolola na héritier, bango bayebi te. Wana eza secret professionnel. Bosolola ni Pacho? Eza TV. Solo. Bato bakogangela nga. Héritier la otala émission, ayebi. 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 Voilà, sikoyo tozonga rapidement parce que olobi mwa trop place wana. Natuni kaka, l'heure omataki na podium. Nabeteli solo te. Tolongwa mbeya mbeya na butu, tolala na flufu. Nazoloba. Lufu na ntongo go wana. Sikoyo héritier, faut beta conseil neti le lendemain fallait nga na ya po tosala relais ti eka nga na ya topesaki nga na héritier mbote, relais ekoti pan, deuxième sport nasalanga na kilote na butu butu wana na ntongo, mbala moko podium, kindoki. Oh. Tomona kindoki na bonzambe. Natuni lisusu boye, Pacho, na concert ya JB Mpiana, tomoni nani nani, héritier ayaki kobeta, aprester, oye na 100 $, obambi ye. Héritier alingi azwa boye, obombi yango, ozongisa na poche. Bon, mpo namonaki mpe, omoni nga Pacho. Okimi yango trop. Na bandeko baotala mpe biso, balingi bacomprendre. Bato bazana Pacho aza pauvre, afanda na ndako asali te, azalaka moto ya makolo, aza moto pamba, biso moto oliesaka ye. Ça m'a touché au cœur. Mais il y a des gens qui appellent en Europe. Mais yo moko oyebi mpasi nga nafandaka, eza ndenge ministre afandaka, ndenge mpe nafandaka. Tout à fait. Ndenge ministre asukolaka mai ya chauffe, nga nasukolaka mai ya chauffe. Oh. Ndenge moto alalaka na mbeto eza climatisé, nga mpe nalala na mbeto eza climatisé. Ozoka, ça veut dire que chez moi c'est un luxueux. Na mbongo na nga moto oyo nasalaka bamicro kaka oyo nasala mwa ekonzo na nga, nasomba place na nga, nazobongisa malembe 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 nde Nzambe akosunga biso, parce que nayebi eloko nazosala. Mais il y a des gens bazo kohumilie ngai, komimisa nga moto ya pasi. Na moto ya pasi, namelaki mwa mingi, nayebi te, nasalaka mpe nazala simba mpe quand même quelque chose. Mais namonaki ndeko ya biso journaliste Ken Piana asalaki émission, alobi oyo no ngai ese ngai nakobamba mosandelo. Ken aza aventurier. Ken na concert ya JB, JB akabeli mbongo ye, ngam nafuteli ye transport, ngam nabisi mbongo na nafuteli ye. Oh non, non, laisse comme ça. Ken, c'est un patron na site na ye. JB akabeli ye, apesi Ken mbongo, ngam namemi ya JB prese bwaka moto abwaki, abandi osekaseka, nakufi, bomika mokolo, bomika oleki bamisa nyonso ye moko bilobaloba, babokoli ye. Bakeli baba baventurier, aza aventurier. Oyebi ke ayelelo bese talaka concert ya VIP, akolataka baka te ya jean délavé, walaki ndoki te délavé ya jean. Concert babengi yango ezali soirée de gala, il faut s'habiller en neuf, il faut s'habiller en luxueuse. Omoni costume nalataki eza bavaleur ba 4500 ya motuya. Ça veut dire costume, so costume nalati, so napesi yango kene mpe akoti na mai, yebi lavage te. Aventurier obe asala bina mission labakela o Pacho epai na basandola na bikoro nga baméritier. Oza aventurier. Nga na musique de mbongo na magasin, napesi ye, nakabeli ye mbongo, nafuteli na transport, nakabeli su mbongo. Ofuteli transport, okabeli mbongo. Nabi na concert ya mokolo, oyebi mbongo nazalaki nango, nazalaki na likofi ya dollar. Mais obimi malgré ozongisa 100 $. Ezali ya mobima na yo balumi. Wana ezali, ça c'est la télévision. Ezonga pourquoi d'abord? Ça fait zonga, eza nasomela nsima te, papa. 100 $ eza 10 saka. Tushi oyaki mpo meka héritier. Te, bon, héritier bambako bambongo miso azonsa mpe na poche te, eza nango makambo te. Oh papa, eza wenge na wenge, eza esprit, eza composition. Yoyebi te, ezali nango nanga pacifique mpe na ndenge na ndenge ata normal ndenge aza na pa yebi yango, yango mpe esala makambo. Yo moni te ke non, na minute wana na matin na podium lokola petite wana azalaki, fana benda ye moto, fana récupérer puissance. Oh, tika boye. Na blokaki, blokade na Mais balobaka, balobaka, Pacho, balobaka, donc public eyebi te. Biso blokade na ti. Bandule oyo akala tomataka mpona. Nayebisi yo force, comment fait-il yo ye na place oyo ezali oyo papa chéri atie podium, ezalaka temple. Na bino na tele mona ngo matina. Oh, mais concert eki ya ngai ti oyokani mokulu motaka mokulu abwaka yo e motu kutu aboma mokulu amongo osala libanga te. Mais kaka na koti, nous saluons la présence, il est de la partie. Pacho RFI mwana muteketa, nous saluons la présence. Esololi ye soki ayaki bashe moko boye, bafoto me bashe nazalaka kaka j'ai de mbindo ndi ndi akangaki mokulu foto, mokulu kara lokola azomona ete de quel droit héritier à l'honneur, boss live atemi na problème, azoyemba ye posimi micro. C'est quoi ça? Okomi musicien, okomi musicienne, c'est de n'importe quoi. Na niveau ya wol, na ndenge ata normal, force tout la maza force yango. Nasala mposa nayeba lisusu, na monopolise place yango te. L'heure opesi nkombo epai ya JB Mpiana, bwaka Ken, esala ekende. Nakumbi ye, yaka nanu awa. Ngai prese, tala moto oyo ye prese abandi obwaka ye Ken Mpiana ye. Kenny Piana eh, l'homme des problèmes. Ah, papa chéri bominga, oleki bango nyonso, yo danger, yo danger, oleki tous les musiciens, papa chéri. Ah, eh muso boke susu, na susu ye la bende yaka na président. Leki angel muso, ah, papa chéri bominga, yo bominga. Na suka langa biyaka wadi. Papa chéri akatela ye papa paka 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 1000. Akesu libanda, ah, papa chéri fille papa chéri aleki aleki bato tout tomoni susu yango kumisa biso fali oh. aza beloko asala azoba aleki bato tout mais na totala déclaration ya ken alobi ke fali aleki ba musicien tout bato okende angola ah, papa mama mosolo bana bozoboya ke fali aleki bato tout pour le moment aleki jibe fali kutu amosola na jibe eza ngai te so nakosi nakufa lelo. Non, pas de problème. Yo, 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 yo comparer Fally na JB. Papa, JB a patron. JB pas de, de ah. Pas de pas d'album, pas de featuring. JB abeta na Olympia. Eza Olympia tema Olympia. Au tabulay Rochora beta. Publicité JB mpene leka na TF1. Oui TF1. Radio internationale ya France. TF1, oui, TF1 ouais. France. Mais histoire toza na présent, toza na passé te. Ba Fally c'est le présent. Monsieur le président azoleka te azopile te mokolo asala bacontre ebele amisi na album te bafeaturing eza ya danger ezali après c'était calendrier na tournée oyo na 2017 bilan tout un bilan oyo Fally asali o comparer on a si on vient pas pour moi je viens pas ici pour parler de Fally. On a faisait la non, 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 non. Moi, ici, je parle de Wenge. Nana Makila BCBG. Ah, lobaki non, aux habilité te ya koloba parce que na okomi porte-parole, aux autres Non, nga na porte-parole te. Nazali lega papa chéri. Puissance. Voilà, puissance, nous sommes en train de chuter vers la fin. Alors, pour te clôturer émission na biso, lelo bon, les gars, monsieur na susu. Kaka eken wana. Po bata poto ba benga nga fort. Ba loba Oh non, pas tu RFI, pas tu RFI, Ken Pena a voyagé, na Fally, na jet, mais Ken a aventurier. Ou bien Ken Pena a aventurier. Satan a quand même. Papa, héritier a deuxième conseil, Nixon Léa Mtabeng Sabiso na Angola. Tu na jet. Ah oui. Nga ngai na voyagé na jet présidentiel, président Joseph Kabila na deux jets, na avion moko Boeing, nga na matin na tous les deux jets, jet mibale na matango. Là c'est vrai. On se comprend. À côté à côté na na page héritier officiel, omona héritier publié yango. Jet privé ya awa Nixon le atindi biso jet privé ya na aéroport tokende yango tozonga mpe nango bongo yo oyeka lelo mamba jet o naleki tous les oza aventurier akende nde komandie pa Fally tozelaki asala émission na Fally asalaka aleki na baémission asali ono pacho refi wana JB mpe nayebi ete oh vous parlez de JB neti oyebi oyebi te nga na mwana papa chéri leki na ye nakoli na maboko na ye ça veut dire na mwana wenge na na idéologie na indusa na charisme tel point que moto nati chemise ya kitoko boye. Eza griffe te griffe te nga na monte gaz États-Unis ozomona BCBG c'est pas pareil, c'est pas pareil. Voilà, na ndako ya luxe nasukola mai ya chauffe eau faut ya na palette omona palette. Ah, yo moko moyo tolobi nalobisa te flat mpe kala te ezosila Olivia. Félicitation na mambo ozosala. Oza lokola nga tozalaka na complexe ya mikeli te. Mais na bamission nasali nalobi mama paleka lelo osili mbala nsima ena koyaka na bamission nakomi nanga moto pamba Pacho RFI moto mpamba. Voilà. Voilà Gez yango. Gez Pacho RFI moto pamba. Tokomi kochuter vraiment vers la fin ya émission na biso. Merci beaucoup Pacho. Alors lelo ba polémique, osala biso mwa résumé polémique et apportaka nini na musique congolaise. En même temps si sa question, en même temps lelo tozomona bras de fer entre Werrason et JB Mpiana, Mosaka kofinga même si des Mampata, Mosaka il paraît nde bato balobi, hein, il paraît que azofinga. On a eu information précise te. Masaka koto kofinga JB Mpiana selon bato nde bazoloba. D'après Pacho RFI, votre point de vue okoloba nini? Bon, polémique faut ezala o. Polémique faut ezanga, faut ezonga sous makasi. Faut que polémique ba carré ezonga. Ya koyemba faut ezala. Osomi champagne, pas somi champagne. Affrontement faut ezala. Tola besoin polémique wana. Eh, papa, yo za besoin olobela te. Solo la ba solo la yo. C'est le moment. Yo ki te na de la frappe Charlie Balaka. Rrr, yo Charlie, kebana yo Charlie. Bon yo solo bala. Yo yo take. Charlie Balaka ba take. Côté kuna pe susu, pas tu refuse nous attaquer. Musaka otomboka Sankara tomboki. Ozo comprendre? Ozo comprendre? Ngombi faut ça ngombi, toi besoin ngombi. Pour la minute ya tolitaka BCBG, quartier la BCBG ou maison mère, to fani na tempo ya ferré. Le padre, côté kuna héritier fani na sima ozela bino siko. 4 orchestres nem tezo bunda la minute oyo. BCBG, maison mère, ferré za wana, héritier fani, bongo yo kolekela wapi? Tala classement na wa mystique. Okolekela wapi? Classement na yango na BCBG. Okolekela wapi? Mais naosenga nini na Bibi Kapinga. Mi José la reine de soko kamfufu afingai papa chéri. Lokola aza mwasi ngai na kozonga nsima mpo aza mwasi. Wana makambo ya Bibi Kapinga. Faut répondre. Il faut répondre. Il doit répondre rapidement. Osoko bal ngai siko koteka mibali ngai siko nazobeta attaque, nabeta attaque. Force. Rrr. Tout la masse à force. Yango. Donc namoni monde ekomi divisé hein? Voilà. Ouais. Voilà, tout est bien, qui finit bien. Force. Nous sommes arrivés à la fin de cet entretien avec mon frère ami Pacho RFI, Autosolo, il n'a pas mal bon monde quand même. Et ça la rabino bien, son ayambele bino Pacho RFI, n'a pas analyse aza fier peu clair ya roloba ke non, azo appuyer. Faut féliciter pe ngai, Azo appuyer faut JB. net mikolo papa Chira kangi. Faut féliciter ngai, faut féliciter ngai, mutu azo bunda ka ngam moko na mosaka. To bunda ka mosaka Roger Ngando Pacho RFI carré. Bibi Kapinga telema. Mi José la reine Gafufu. Vous savez la mission Mike Lokambaza benga yebo solola ma mission aloba po banka to solola. C'est pas pareil. Force Zimakanda. Zimakanda, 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 Cardozo Mwamba Wankena Aschondo. Hein? Patrick Kisombi, prix Nobel. Que Cisco Munongo rejoint ML, elle est solo là. Voilà. Bibi Kapinga Telema. Voilà. RFI Azo Solola. Merci na merci pour la première dame. Merci na sponsor na biso officiel Jos Kauta. Ah, na banzembo kitoko benda nguya, il suffit juste ya kotaper na Facebook na ye Jos Kauta et puis na YouTube Jos Kauta, omona ba clip bien eza vraiment disponible sur iTunes, Amazon, Spotify. Eza déjà wana bozomona pe déjà ba extrait eza na kati ya site. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Avant na pesa ndeko na nga pesa juste quelques personnes maloba. Ouais, je salue la paix la félicité na émission parce que émission na chaud parce que nga banka son na leki, faut ça chaud. Et là, tu es la minute de la guerre. Pour la minute, bakateli mosaka ndelo. Akoleka la zamba te, akoleka ponga bite. Donc yango. Bango pe bata maison mais bakoleka kitambo magasin te, bakoleka hôpital te, bako côté la nzela nini ya diplomate te, bloc cadenas makambe bandi. Oso comprendre affrontement. Pour nani abisanga obiga pe car koleka nani Roger Ngando, Roger Ngando papa était payé car mikolo. Na mona te. Roger Ngando somi basika. Te na mona te. Roger Ngando somi basika. Kala mingi toza inauguration. Ngana na mona te. Ngana na mona te. Na ebeleka na car oya kala. Ndenge zali awa Mosaka akateli Sankara likasa. Bibi Kapinga katela pena ni mi Jésus la reine gafufu katela likasa. Ozo la la lamuka. Oza makambo, oza wenge, wenge za frontement makambo ebandi. Ozo comprendre Henri Modogo na Canada, muta mbongo ebele. Voilà, merci. Zimakanda. John Touma le millionnaire, Willy Moucheni Koda Mboka Force. Voilà. Claude Maluma, Yann André Kimbuta, le sommet, Voilà. Autorité, mon numéro plus 43 89 53 48 57. Allez, Django, le roi de Chicago, Papi Massita Massitol. Tout la masse à force. Rrr. Yango wana, même Yango moral. wana, même moral. Tout la masse à Yango wana. force. Nazu, na, C'est pas pareil. C'est pas pareil. Curiosité. Makambo ebandi. Voilà. Nazu, Polémique et bandit. Face à Tomboki, Ouais. awa. Curiosité, mon aïka Sigo awa rapidement. Wera na JB à l'époque na Wenge 4x4. Bon, pour tout le monde, nazalaki président, te toyebi ezalaki JB, maintenant na bandaki kopesa ba inscription. Juste kaka ça. Bon, Kotia bonté. L'autorité morale, pe les charismatiques également quoi. Elle de la Salvatora, de la patrie. Tel point que ceux qui famille présidentielle Mobutu, famille Mobutu, et ben nous papa chéri JB Mpiana. So ba mtaimba Saddam, c'est JB Mpiana, c'est le premier. C'est lui. Le cerveau monteur, le Cerveau monteur, train. Wera bandaki kokweyisa ba- Wera son azalaki côté Aban- discipline. ah, oui. La discipline, nous avons de la forêt, on a appliqué. Mais la charisme, l'incarnation, papa chéri, c'est pas pareil. Tel point que on a dit, on a dit, c'est la succès, on a dit, Simba Wenge. Voilà, parce que nous sommes dans la nalinga to développer un peu moins mingi, mais prochainement to solo lango. Émission de lengi mene teza muke. Teza muke, voilà. Ah, banzela mikili. Voilà. Hein, Comme c'est dit, bye bye. Maman chez Dantamboué. Chez Dantamboué. Yo yebi. Bye bye. Force. Fox. Rrr. Africa Elengi TV, Site na bino ya bana mboka, bolanda yango malamu. Eyambaka baartiste ya gout, eyambaka baartiste ya malamu, eyambaka baartiste.